Mopla bongo Papa nakosi na nga te nakosi. Lisolo bato bayebi baloba ngo ah, nakosi okuta okosi. Naningisi kaka Zaire okosi na yo lingo kosa okonfirma eh, oya moto mabe eh, wana alokwa de carré e naningisi kaka Zaire naningisi kaka Zaire. De ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons, ça dépend à l'endroit, à un autre où vous vous retrouvez en ce moment. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement sur Vérité News Télévision afin de ne rien rater, afin de ne rien louper à la présentation sur votre humble serviteur de Karibashia, garçon 1m70 par chaque Kingo Mwambe de Longibou, les garçons Boy. Choco azo dégager boye nzambe. Oh, na boye nini nzambe? Boya eh, makambo eza. Je vous dis un grand merci, un grand merci à tous les Abakouk du monde entier. À Mam Cécile, rendez-vous à moko à ne pas manquer. C'est samedi 15 février. Balobi eza soirée moko bi soirée des galas, soirée ba responsable, soirée bato ba mature, soirée avec SBC la bisol pour la remise à cadeau. Il y a Tombola Star na yo, plus de 200 000 $ ekotaki na cagnotte basalaki Sila Bisalu. Biso ba bakutu bi topesa tobanaki oui, tolingaka Sila, tozalaka ba fanatique ne tolingaka aza mama na biso, mama responsable. Banda papa Masumu de Brende na moto abandi maboke ka lelo lelo le 45 lelo le 13 moto aleki SB aza te. Nalongoli motu te na basi na mibali, à l'exception de personne, tout na bafille na bagarçon na bapapa na bamama, moto aleki Sila biso na kotourne to na makambo aza te. Merci à toi SB pour la confiance, merci beaucoup. Merci à toi Alingade Carré Bacha, merci à tous les bonbons batalaka biso, tout balinga de partout au monde. Je vous dis un grand merci. Voilà. Et je nous souhaiter un heureux anniversaire à tout Babotama Lelo. Joyeux anniversaire à vous. Que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards. Nos sincères condoléances le plus attristé dans ma famille, tout baza éprouvé. Babou soit être cher na bango. Au nom de Vérité News officielle et tous ces personnalités, on vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Laissez-nous dire un grand coucou depuis 0033 à celle qu'on appelle la celle l'unique de mon cœur, mon code secret et lui, j'ai kabou 3 fois star. Bango qui peko kende bango nyonso. Bakena bango. Et puis j'ai kabou 3 fois star atika. Bah les coachs, problème Charles. Oh, un problème, hein, les coachs. Maman la Camélia, un grand merci à elle, à la biso depuis quelque part. Merci aussi à Madame Arokia de Paris. Merci à Madame Allégresse depuis les États-Unis. Madame Paola depuis les États-Unis. Tout le monde de Karibachia. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement. Likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. Bon, voilà. Non, ça va mon coup, mais la ça va vite fait. Mais franchement, niveau motema mabe dans la communauté congolaise, non, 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 mon ati, franchement. Niveau motema mabe dans la communauté congolaise. Et le ezolekela na dossier oyo, moto avandi azoloba français correctement nde toyokaka nde tomona bino ke bino bolobi koloba français, bokenda poto na age ya mokie, ozoloba français comme il faut, mais na motuno tomona oza kaka tonneau vide oyo oloba bafrançais yango bango moko. Ce sont des tonneaux vides qui font des makelele inutiles. Comment expliquer yo soi-disant combattant ya mboka? Comment expliquer yo moto akoki kodéfendre bavaleur ya mboka? Tout se voiler en face te. Bamama Congo toyeba bango na bacasquette ke baza bato badefendaka mboka libanda na babokecu. Toyebi ke so tomoni bokecu ya bwa yambo, tomoni mama Congo, tomoni bato, toyebi ke bagalilo mama, toyebi ke bato bayaka mpona kodéfendre drapeau ya mboka. Mais bokomi na niveau kolanda vie bobaka entre parenthèse Karine yango illettré, Karine atanga te, Karine niveau na se, mais bokóma na niveau neti yo mama Congo na bafrançais osoloba wana français oyo oloba wana, ozokoma na niveau kovanda mpona koluka kodéstabiliser moto ayebi oloba français lokwa yo te. Mais c'est ridicule, franchement. Ta place esopaka bino, tala place mpenza esopaka bino. Moto ayebi oloba français te lokwa yo, yoyebi koloba français makasi, okenda mpe soi disant classe, oza na mokanda na poto, mais ozoya na émission mpona kosala campagne ya déstabilisation, ozovanda plus de 3 heures du temps. Mais vous êtes méchant ou méchante na bata na français nde oloba français yango bien, bokorchaka bafaute yango, boza méchante. Yo mama Kongo na bafrançais nyonso osala mboka, tokenda malembe. RDC toza en guerre na Est kuna, ezaki opesi mbwambwa aboyi bandeko na Goma, bandeko na biso na Goma, bamama lokwa yo, bafille lokwa yo bamema mpe zemi nef. Mama Kongo bota wana mwana mpasa na tuna no question bota entre parenthèse, bato bamema mpe zemi lokwa yo to bato totyaka zemi, totyaka mwasi ka lokwa yo, bazoviole bango na Est, bazoviole bango, bazokima, bamisu bazotika baparent. Mais yo ozwa na télévision mpona osala nano émission, mpona osala émission mpona komotiver bango, mpona kozwisa bango à la réalité, koyesa bango ke non, ata boleka bamoment na boyebake toza elongo na bino. Nde balobaka na français: loin des yeux, près du cœur. Mais yo ozozwa monopole ya kovanda na émission mpona koloba makambo ya Karine. Mais franchement, boka ba sans esprit, boka balâche, boka ba sans esprit, boka balâche. Comment expliquer yo oye na émission, osali mpe les trois? L'autre jour na natalaki yo, okomi ti na 2 heures osala live mpo na moto akenda classe te. Mbolina nde Mbolina, Mbolina, viens ici. Toi, tu trompes la communauté congolaise. Comment il faut faire la faute? Il faut dire, il faut totambola. Mais franchement, vous êtes ridicule. Oh, bah, oh, nandimi, oh, bah, français, bah, les ridicules ne tuent pas. Ils sont trop ridicules. Oza na émission mpona kosala campagne ya déstabiliser, kodéstabiliser. Mbolina azokosa communauté. Mbolina aza na fenêtre na ndako te, aza na fenêtre na ndako, aza na fenêtre na ndako te. Tosali ndeti ndeni nayebi boye, aza na fenêtre, aza na fenêtre te. Tosali neti ndeni makambo ya Karine nayebi te. Franchement, boka basi to mpe nayebi bwana bokoma ba 43 to mpe ndeni bokoma bakarine na ye, bokoma bakarine, bokoma bakarine, bokoma ba 43 na ye. Mais franchement, c'est ridicule. Franchement, c'est ridicule. Yela biso makambo ya mboka yango. Esi biso Karine akosi communauté na place na parti nini? Boso place Karine akosi communauté, Karine azokosa communauté, la communauté congolaise, il faut tofongola miso. Mais c'est quoi ce délire? C'est quoi ce bordel? Wesh, c'est quoi ce délire? C'est quoi ce délire? Na place boyela biso explication ya Karine azokosa communauté, boyela biso explication nano ya bavie na bino. Mibali oyo babotana nino, todesi yo mama Kongo, mobali ozaka so ex ya musicien ya BCBG, koma garçon azala nani? Ah, eya oza so ex ya musicien na BCBG, asilisa mpe la seule fille oyo olala na musicien, mais musicien awanga na yo. Mais c'est ridicule, boka soni. Comment expliquer obima na moto, moto yango akoloba te ke bobima na ye? Mais te, oza ridicule. Franchement, oza ridicule. Sikoyo bahaine na bino nyonso bongo kolata bongo okitila mona bato. En tout cas, franchement, mama Congo, tona to makambo ebele na mboka oyo tozosenga, tozosenga apport na yo, toza besoin analyse na yo, to besoin expliquer biso makambo nyonso oleka na Goma kuna, oyo expliquer biso vie ya Karine na besoin expliquer vie ya Karine, expliquer biso makambo eleka no na Est. Yo bosala makambo ebele na vie, faut oaméliorer. Ono na problème ya bengwani, ya bengwani, bengwani chignon. Yo na problème na chignon na crayon, crayon otyaka, crayon ya butu wana, crayon oko biloko elangi. Mais pourquoi crayon yango otyaka wana? Wana crayon nde otyaka etie boye wana, crayon nini osala wana? Wana crayon nini wana? Na problème ya nini ya bengwani, ya bengwani, eloko bengwani, bengwani yango eloni bafille kobenda chignon. Voilà, wana problème ya chignon. Yo fona chignon, babenda chignon, oyebi chignon o ya likolo oyo babenda bafille de fleur, babenda na bafete awa wo. Wana problème ya chignon. Yo oza problème ya chignon wana, problème ya chignon wana, problème ya singa ya omoni robe ya bafille ya ntongo, singa wana oyo esibiso basinga, singa wana. Pourquoi mama Kongo malembe? Non, mama Kongo oyo tiaka ezala nini? Pourquoi c'est ça oyo tiaka ya ni crayon, ya crayon? C'est quoi ce bordel, hein? C'est quoi ce bordel? Ozwi na mpe temps, olongo soki mpe Paris yango, oza na Paris, ofuti mbongo no na hotel na séjour na soki mpe soki mpe na métro, oke kuna mpona oke tosambola na biso soki na bato baoya bolanda makambo na yo, soki bazanga mambo asalaka lokwa yo, bazanga mambo asala mpona lami na ntongo na ndako na nga, tokende komarcher mpo na Karine ana fenêtre na ndako te, mpo Karine azokosa communauté na makambo nyonso. Nse ebandi ya makambo ya Karine na Beni, bango bazali bacopine, toki mpa tozonga mpe bazali bacopine entre les deux, parce que bacopine bamasa batambola, bayeba, bapesana, bapesa ye mobali, mobali atuta Beni, apesa merci na ntongo, makambo na bango entre parenthèse. Sikoyo yo sikoyo osankape na kati ya makambo oyo, pourquoi na mo bakari okoma na aigri bongo? Olala mobali mwana le passé, olinga ex na ye mpona na niveau ya Karine, ba ex ya Karine ata pasha bazwa te, ata pasha ozwa te mpoza bacritère, ata pasha, bapasha mpe bakoma ata bacritère, ataki par rapport à critère. Oh, na mibala na liste ya mibala yango Karine alakisa so na réseaux sociaux, toyoka ata moto abe abima na yo. Mama Kongo, siko haine yango olatela Karine na nzoto, c'est pourquoi? Yaka ya nini yango? C'est pourquoi en fait? Wesh, je comprends, j'ai envie de comprendre la chose. Wesh, ela ya nini? Mpo okomi ke nazokende Belgique, okomi na Belgique yango to na okomi te mpo kozwa barenseignement ya ekole ya mwana ya mosala. Kaka nasalaka te afalsification badossier ya eza na sens. Tu as manque à faire ou quoi? Oza na manque à faire to mpe ndeni, hein? En passant, bakali zwa kiti, c'est pour ça pour ozwa parti na yo. Bakali bonga ba déjà ozwa pe parti, ozwa pe lomo vite fait. Eh mama ko. C'est quoi ces délires, c'est quoi ces bêtises? Ozoya na ozo nazokende kokangisa Karine, nazokende koba, nazokende kobaki, azosala ba mikanda lokuta, mikanda lokuta fo mon peuple congolais, nani communauté, la communauté congolaise, bino bino na Kisasa, boye ba bino communauté communauté attention, kona communauté congolaise bosala biso nini? Na communauté congolaise bosala ba youtubeur, nini ba youtubeur bosala bango combien? Tobunda ba vie na biso biso moko. Yeya. Mama Kongo, luka makambo mosusu ko, luka na éducation so so pona mwa, luka na obota, luka luka wana ma problème ebele ya vie. Mais ozoya ko vanda olo olo makambo olo makambo oyo ekosano te. Bakalizwa kiti yaka. Quelque part. Zaka da wana bana Mama Kongo. Na place okende Belgique wana okoloba oke oke osala cagnotte pona Karine. Luka na solution ya popo. Tanga na kisata tani na dégager. Na na kenda poto te na suka na Dubai. Turquie na koma te mais tani na dégager. Oh. Omona te. Na sala téléphone na Samsung mais tani na dégager. Boso na cha iPhone c'est mabe. Ke na TikTok. Na koma na poto te na dégager choco ko na na poto. Sikoyo na prendre na prendre na prendre pads. Yo fo beta pads. Omoni pads ola obeti pads otyo na sa mbeto epole pesi solo. Ero otya na nzoto bingwa. Comment expliquer oza na poto oza ka flou? Oza molili comme na fingi bato bana maluku te mais lokola bato ata milieu reculé en passant. Oza flou mama Kongo ozomonana te. Ozala rando moko ya kitoko te ozopese te solo. Mama Kongo abie te. Na liste ba fille ba youtubeurs basala ba rando te yo te mama Kongo yo te penza ma chérie osimbi te oza na pe mama mukolo pesa pesa na âge no respect. Luka na sosa prestige meme ni ya chignon yo faut que na zazu ba beti yo zazu emati so mama Kongo pesa pono respect ko luka na sosa po ba ba nini Carolite za na poto c'est na no Carolite kende ba bato luka na Ritz beauté luka Ritz beauté betelo pads o mata okomaka ngwa mama Kongo na ba problème ebele mama Karine otala niveau ya motema mabe boki ofime ntina ekole ya mwana Karine po esa neti eloni bana bino boye baleka inaperçu moto atyaka bango kaza te soki omona Karine asali yo neti nini Karine asalaka te Karine asalaka te boyoki babi asalaka oyoki te version bimbe pa mura kuna asalaka oyoki te tu n'es pas informé je t'informe wesh ma gueule je t'informe wesh babi asalaka plus de 2000 $ par mois yango abwaki mwana na mwana mwana Karine atanga na école privée ya l'état te tu sais ndeni na école privée ya l'état te siko likolo na nyonso likolo na nyonso yo on a ba problème ebele ya vie oza na flou wana poto mais odégage te. C'est quoi les problèmes? C'est quoi ce délire? C'est quoi ce bordel? Oya so mamba ya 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 Jaël là Jaël to faut tosala ka tosala tosala marche, il faut ba refouler Jaël. Bosuka la ça Jaël bosuka makambo osala baninga mokoni baninga basala ba volonté otyela baninga mokoni baninga baotyela mpe volonté batyela bake totyela volonté toke olobele mpe toke to mama Kongo ozoye oza kaka molili. Bakali Prince Bakali, mais franchement mon frère, j'ai perdu ton numéro. Ba relation na yo na ba Karine, je sais nous deux bombo bobanda kokita bomata na poto, mais à un moment donné bolobaki kozala ba mibali ya solo na ba h majuscule. Mwa mobali azalaka mbetu te, azalaka pantalon te, mwa mobali azalaka état d'esprit. Prince Bakali, je ne sais pas eloni okomi so na niveau oyo namonaki ojour wana ozomata ba live, oti live ya era okiti oyepa mama Kongo mati ozomata ba live te. Trop c'est trop, afinga mutu nyonso, aza impoli, odetaille biso Karine moins que mamutu. Ok, c'est bon, tondimi. Prince Bakali, bamakambo nyonso olobeli Karine, c'est pas un problème, mais est-ce que c'est important yo oloba na télévision mpo nini bomemaka na basentiment bongo? Bakali eh bakali bomemaka na basentiment bongo pourquoi? Est ce que eza kaka important oyo ekosaki Karine ekitaki emataki? Oui, mais boyebaka Karine yango aza mabe, mais bovanda na ye pourquoi, hein? Boyebaka Karine yango aza mabe, pourquoi bovanda na ye? Soit disaki Karine aza mabe, aza mwa mabe, afinga bato, ovanda na ye. En plus bakali sentiment ya kosolola na Sara to sentiment kosololaka na, na mama Kongo na Sara na mama Kongo baka biloko moko ti bombayaka molili na molili. Sara asala 60 voyage, mabota mwana Telesi na Angola, oyoki version te, abota mwana Telesi mopakati akata bato mitu na Angola somo na kamfufu kota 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 ya, ya, ya Marie Ngele na Luanda, oyoki so te, atika mwana Telesi so te. Telesi abota mwana Pedula, nabengaka bato Pedula, oui, abota mwana Pedula na Angola. Siko bakali e nango. To kobeba na yo yo na Karine. Il faut qu'on s'associe. Bakali, ça t'arrange pas. Sérieux, il faut arranger tout. Bon, na poto nzambo na na kila kilesi. Mais kila kilesi asilama. Regarde position. Bakali la kisasa oyo bonosa ba émission noka normal normal mais na poto on évite. Baba son de ke poto, j'ai dit que poto komi sous trouble na trouble. C'est quoi ces problèmes? C'est quoi ces problèmes? C'est quoi les problèmes? Hein? Soki ongo osala rando no na Karine, to so na Karine bobebani. Il faut osassocie na ba era. Pona nayebi te neti era normal kaka. Neti era normal kaka. Eloko ya liboso te tomonaki aswana na ba fille. Era aswana nde na ba fille mais na monoko biso biso ba télé cité. Mais boswanaka na ba fille na réseaux sociaux bosala yango ndeni. Bosala yango ndeni bino bopakataka te. Bino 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 makambo boza innocent, vous, vous habitez pas du quartier. Mais bon makasi koswanaka na ba fille boswana baninga no mibali. Era tomona babunda kuso babunda so babetaki na poto kuna era ekosopana ka era nda sopana atanga kuna ebandi bananga na lemba nga na kosopana bongo te kosopana ka era sopana ka era sopana boye era sopana boye boye asopana boye era sopana boye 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 eh, atanga na kosopana bongo te ata nga mpe na bitumba boye nga mpe adekaka na bitumba oye pa mobimba boye. Ah! Naka mwa muluba, nalia pondu. Nalia pondu na bomwana, naliaka pondu, namelaka supu ya pondu. Koya kutu te na bitumba parce que koleka te okoyoka soni. Tokopotana mpenza ti na se. Soki bona problème na Karine, bokoki korégler na Karine bango boki bamasa ti boyoka na soni. Bosala ba live awa, bosala ba bolakisa soki ya amitié na bino ekebeleke oyo bata ba mongo. Ekebeleke bosala biso na réseaux sociaux bakali era Karine. Soki lelo bokoti na bona ba problème to ba mésentente, boyoka na soni. Boyoka na soni, yoka Karine soni, Karine yoka era soni. To bakali yoka bango soni, soki bino bokomi bosali to coalition bosangani mpo bobumisaka mutu moko. C'est la méchanceté comme motema mabe. Ata Karine azalaki na tort, mais ndenge dossier ekende topesi Karine raison bike te, baone ba mitu, baone ba mabe, boyaki vrai te na moninga. Karine akote nono ba rando na bino era. Era bakali Karine akota na ba rando na bino. Tomone mata esaka esaka zo finga nani era muviola. Nana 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 de son muviola na réseaux sociaux. C'est pas Sarah. Era viola na Kasavu santa na yo santa bana dossier na mais Karine ya suana na Sarah pour na era. Mais Karine te ya yo pe ya bikota kota. Ete yo mpe bikotakota. Karine vanda no mpe yo moko te babi ke yo oumela no bacamarade te lokola bacamarade esimbaka te vanda noka yo moko silama na yo zonga ba mujakina zongela bacamarade ba Christelle Fernandez bongo te yaya oh mpaka soko na Congo babi ke nga nabebanaka na bato c'est plus mena vanda nga moko je reste toute seule. Eyo de raison bapesa kuna mwana apesa mpe suna ndako no ya sans fenêtre yana prompe te vanda na ndako na sans fenêtre pelisa live no sala TikTok na ekoki ekoki te ekoki nango ti oh Sara ya finga era bi era azosopana lokola pedula nana na dosa kipedula ya era na réseau sociaux. C'est pas Sara era babeti ekwela era era azokwea boye azokwea boye na se jonga azokwea boye boye momba soko akwea boye momba azonga azonga sans gi ekwei nini wana c'est quoi ce bordel wesh ekwei nini wana okwea boye momba nakwea boye chef boye kangi bloqué kolo yaka lokolo maîtrise lokolo makasi ya moto yaka na makolo lendi ekwea ekweli nini wana ekweli nini wana. En plus mpe taka boki osala mpe sona mama Kongo moto apoise abanda badémarche nyonso abanda na vie esimba te. Badémarche nyonso mama Kongo asala na vie, mama Kongo badémarche nyonso oyo osala na vie mpona kosala tokende kofunda na la police. Nalobi e tokóma poto te mais toyokaka na réseaux sociaux. Po toza mboka eyoka mutu nyonso ekoyoka yo eyoki mpe nga. Soki na Congo papa Constant Mutamba alobi ke justice nazoyoka oyo afundi nazoyoka na akize na mofundi na moto bafundi na oyo akendaki kofunda bakoma oyoka na Congo. Bona poto mboka mboka lwa mboka mobeko ebona poto mboka lwa mboka mobeko tosali ndeni na dossier yango na poto mboka lwa mboka mobeko tosali ndeni ndeni. Boyoka. Bokomate bobundisaka kaka Karine wana sukasuka gagna bino. Mais boka ba lâche. Boka penza ba lâche ba sans esprit. Bakali vanda no esika moko makambo otika ngoko yaya. Zonga eh? Boyoka na soni. Bakali era. Boyoka Karine soni kandi yoka bino boyoka na soni kitoko te. Boya na ndako bomema Henrietta. Boya na ndako bosala biso ekebeleke awa. Bakali okende obina na Karine afesa Karine obimi kaka lokola yo nde mwana na ye. Karine asimbi oka na mutu boyo osimbi na luketo ezo pese te. Boyoka na soni ko yaya. Boza bakamwani bolia botambola bosala ba coop bosala badila somo. Bakali boyoka na soni. Boyoka na soni. Motema mabe. C'est la méchanceté tout court. E motema mabe. Eza penza nde motema mabe. Motema mabe bokosala wana. Ah. Soki tosala yango bien, soki babotoli Karine mwana, bino boganye nini? Soki babotoli Karine mwana, bino boganye nini? So balongoli Karine mwana to bazongisi Karine na Kisasa bino boyoka ndeni? Na ba rando yango Karine asala na ba toki toki na contexte ya so normal kaka na ba musicien nyonso Karine afinga nani aza ndeko ya musicien yango toke bien na ba musicien nyonso Karine amanka respect boyesanga nani aza mwana ya musicien to nani aza ndeko ya musicien yango direct eza bakali eza era eza mama kongo ezala soki sara ezala soki eh, la magali omama eza bango tu basa baniana na nani aza ndeko ya musicien na direct oyo oh, oh, so bafingi musicien fo ayoka pasi owuya manka bango respect na nkona nda mwakane tosali neti biso mpe tomanka bacomédien respect tomanke bango respect te ba bacomédien ba banani tomanke bango respect soni soni kose respecte te bakomanke au respect. Tu te respectes, on te respecte. Tu te respectes pas, on joue. Atosakanaka tobaluki mpa na potopoto tosepelisani tosali ndeni na dossier na likambo yango mpe en passant, Amanka ba musicien musicien nani nani yango aza ndeko ya musicien direct na biso tu nde to na shosho awa leka musicien to miyaya musicien nde nani? C'est qui? Ya musicien nde nani to leka musicien nde nani? Oyo bake ye leka musicien, ye fa yokela musicien mawa pa mutu aza mutu ya musicien. Biso tokutana ba musicien na réseau, tokuta bango na mokili, fo bamanka bango barespect. Soki bakonza mboka ko baotya bango na miniature, soki toyoka kutu voix ya première dame amiyoka ebongo musicien bayoka ete pourquoi musicien aza nani? Oboni boye ko mpe mona bazele boyebi te poto yango kaka en passant poto kaka ben boutique, Poto kaka to mpe ndeni mpo namoni te, nazoluka namoni te. Bamusicien bafinga bamusicien Karine trop c'est trop, c'est trop. Likambo nini? Oyo aza leka, oyo aza mama, oyo abota, oyo mama nyonso lusambo ya musicien nde nani awa? To nani bandeko bamusicien mpe bakosunganga kobe wana zala zala sela bandeko bamusicien nani na Tina Ipupa nde nani awa? Marialo mama yokoma Tina Ipupa, hein? To na frère Patrice ya musicien, ndeko awera nde nani? Oh, amanka mwasi awera bamanke respecte pourquoi? Oyo asenga mpe pardon so asali délire na ye aloba mpe akwelala la zamba ayebi na la zamba nde ekendaka so amaki bamaki bato bavini na la zamba osui no na likambo nini? Yo mpe luka musicien mpe manka respect na ndenge na yo. Oh yaya, motema mabe botika. Mama Kongo zongo na mama mboka guerre na Goma na est est kuna masasi ekobeta to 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 ba masasi ebeti butu butu batuti tu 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 na est ya manono ya Masisi na makeke kuna na kati kuna masasi ekobeta keke tatatatata. Yo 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 na live ba français, tu vois, la communauté a besoin de comprendre pourquoi Karine cet enfant bino boyeki kaka na bota te bokaka balâche boye ndeni. Bible elobi eh, que ton non soit non, que ton oui soit oui. Karine abota te, Karine abota te. Siko bokona niveau bake Karine abota, bake babotele mwana pourquoi abokomani mwana abota bombo eh? Abota bombo mpenza, bombo mpenza fraise au caramel oyo bataka mwana mama le coach fraise au caramel. Omona yaya, tosali ndeni, tosali nde nini? Oh, bino baki kaka na bota te kisita bakati ya batrompe. Bamwani babotela, mwani babotola. Oyoke mwana Karine alala ba heure tardif. Nayebi te ke soki mwana alali, bato babota bacontredire nga na commentaire. Soki mwana alali journée mobimba, na butu ezala mwa mpasi pa balala. Na kosi parle kosi te, bamama babota, soki mwana alalaki journée mobimba, na butu balala na pasi. Alisi babebe bebe, soki komika 0 heure alamuki to 1 heure, alalisi bato te. Papa mema mabe, mama mema mabe. Soki mwana Karine alamuki heure Karine asala balive wana, Karine amesa mwana vitamine mpo alala, apekisa pongi. Pourquoi? Oh yaya, botika embrouiller biso, botika embrouiller biso. Bafaux débat, bafaux débat. Atangaka te, bofilme kola mwana Karine, mais bwa balâche. Bato tout oyo basalaka naka boza biso balâche na longoli motu te. Biso balâche, babande lâche na basi na mibali, boso bomi bosala. Kongabi oyo akomanke nga respect epai ya noko na nga Mura mpe azali, tobengaki Mura de la Presse mpo sukisa makambo. Mura azali de carré, Mashia mpe azali. Nakotelemisa bino kaka na de carré. Nga nakoloba eloko moko te, kaka baleki na nga de carré, Mashia. Natelemisa bino na Mura de la Presse. Bon, mwana noko na nga ali tanda chou bebe, tanda bango. Nga azali eloko ya koloba te. Ndenge nini? Bokilo ya kilo. Amoni mbongo.